Mais tu ne l'as pas jusque là. Siko oke wapi? Na pembeni na poto te. Ozofanda na develop ebongo. Ye a ye a munguna na ngai. A munguna na fana sote na ye. Kuna ye wana koti kuna linga banda kobundisa ngai. Mama, rembourser luba pa nanga kuluba pa nanga. Sikoyo bakende ye wapi? Ake na hôpital kuna. Na hôpital balobi nini? Babizemi eza ya kolongo. Abelinga kote mpo nde na boye ngai na ye nde naza boye tolongola bazemi 7 alinga kote mpo ozala salite ya solo wana ye te chéri ye nasosaki esu te kanda kenda no bongo e neti nga na mobali na nga na capable osala tout sauf elo te mpo mobali na nga nde yo bango ba biloko te me lelo yo ondimi mwana nga akota mabele likolo ya kisi na yo obanda ochange basi lokola moto ozochange bilamba mpo soki abi lokola ceinture mpo moto akolata ceinture mwana ti yango ta une semaine Osimba na libele pourquoi? Osimba na libele pourquoi? Okosi. Papa asimba na libele. Osimba na libele. Osimba na libele pourquoi? Oh respecter même pas taille na nga oh fâché. Kana mbinga oh nga dona na sa. Kana mulai nyoso nga dona na sa. Kana beauté nyoso nga dona na sa. Okutanisa nga na mwana na mukuse wana aza ta bien te. Aloba nini? Nga napekisaki ye na mbongo ya libala te po mama akufa bino bolia mbongo na pwani nayebisaki apesa mbongo ya libala te azwa ngai ofele nga bakati ye boye moto akata yango yo oyebi ya moto akata yango takata ngenga kende nalinga te akutanga mbongo te neti nga nde naza boye yango eza mosika te eya nango pembeni nini eza mosika te nyonso ya koloba bimisa nde nabandaki nga kuta tosali nonga nyonso nakokima na nga te kosimba nga nde na nzoto te mpo na mwasi ya motu mobali na nga soki aye awa bobunda na ye osepela kutu bapesi yo mwana gratos tata mokolo bongo kutu kaka bum na ndako na ofanda na ngai osinose ya moto nzomo mpe tata mokolo bima bima kende maleme obengana na makasi eh bima elo na kosala mwana poto mwa tina te ofanda poto 15 soki 25 ofandaka na bapatron yo soki fredi ndonga te osila mpe mbongo te tika wana bima bima naobima te yo komi omanke nga nakunda manke yo te nalobi kaka mponi bolinga verité te oyo ati otimi nani papa ba ex na nga moko boye ah. tata ba ex na yo mwana mwa bando obeta-betana na kala boye ya vimba boye ya she bongo yo okomi na ye ndenge nini yo ozalaki na ndako ya mobali wana ndako wana mpe ezalaki mabeta ya oh, kitoko abanda oyo otalanga ti kuna siko na boya aye kotala yo yo olobi te apisa boro ozwa boro mongai azalaka lokola mbisa moto ozalaka mwa moto moto oyoka soki nazali na bompikiliki bonkundu ba nzoto te tani ntango wana ya toumeliti eh, yo kobuka nga tata na yo nini bo nini yo obandi malaria nini nini eh, nzambe Papa, onga nayeba te papa film to nini? Nakolia te. Na chaîne. Oh, yo moko oyibeli otie oboma nga. Oh. Eh, natika bomengo vraiment ya mbuko na Naboma yo pona oboma nga. Pona kibombanda. Hmm, nayebi yo. Ah. Bakuna yo. Modia. Yaya. Yo moni na mobali. Namoni yo kuna mobali te papa. Okoki ko imaginer deux jours nga naza te. Hmm. Nayebisaki yo nakenda retraite papa nakosaki yo. Nazalaki kuna pa yaya mais makambo nga namoni eh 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 ata bayebisi nga nazonga kuna na ndako wana nakokende te papa. Omoni nini? Omoni nini? Azala na ntoki.